Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas dans les vidéos de motivation. Merci, merci encore une fois, merci à tous ceux qui visionnent mes vidéos. Bino ba bozo ka temps ya ko partager, ya ko commenter, ya ko tia ba j'aime. En tout cas, je suis fier de vous. Ça montre à quel niveau boza ko se pelana nga, bozo se pelana ba émission nga na salaka. Ça me va vraiment tout droit au cœur. Alors na ko lobela ki patriotisme ya ba musicien congolais au baza ba image publique ya Congo mais na ba oyo baza ko faire taire ba nini ki patriotisme na bango baza ko boma ko bomisa penda pays mais un monsieur autre naza ko loba avec fierté un monsieur lokola nani yo faire gola tozana Koffi Olomide tozana Inos B les jeunes leaders. Ce sont les trois hommes qui font la fierté. Il y a des pionniers qui ont défendu le cannabis. Les gens qui ont été là, le stade où ils ont fait rigoler la bête qui la fois passée, surtout dans la francophonie. Babylon, la francophonie, c'est qu'il y a un Congo. Fali a joué une plateforme, il y a un Fungo Lager. Ko yemba ayembi ayembi abosani ke pays eza en guerre. Fali a oublié que aza image ya Congo mais pour na ye parce que s'agit de l'argent aza kunate asalika biyembela yembela abimi mais na clôture tomoni un monsieur simple qui ne parle pas, qui n'est pas arrogant, qui n'est pas têtu, qui n'est pas orgueilleux, simple fait rigola abimi kaka dale neya tomoni kaka abandi koyemba musique plateforme o ya ba ole ya nini ya francophonie ba yo kamutaza koyembela mboka na ye ndenge eza détruit na guerre symbole acte ya boye est-ce que za acte vraiment kotika ele kaboye ti lelo batu baza na souvenir ya makambu fere ya salaki ko défier gouvernement mobimba yango boyoka ka batu lokola ba Zakari baza koloba fere gola atanga te bakofuta ka mbongo na yete batu baza ko bosa na pourquoi bafuta ki fere gola te fere c'était patriote ba oyo baza ko linga te ba lobela makambu ya mboka baza ko détruire mboka sima sima bangonde ba boye ba mona ki bayoka ki zuwa ba mona ki mabe ko mona un artiste pétri de talent ou aza mutu aza figure emblématique ya Congo mutu lokola Fere Gola aza ko yemba sa ko yoka soni sa ko banga batu ba mikonzi ba pays ebele mais aza ko lancer message ya koboma batu na Congo aza ko lancer message ya destruction ya Congo aza lancer message que batu ya Congo batu ya est baza ko souffrir c'est ça l'homme et puis bawo baza ko loba bilobela na ba réseaux sociaux na ba TikTok. Eh Fere, ba combattant pourquoi bon yaye bon papa ba qui paye pourquoi yé aza quand même na courage ya ko affronter batu ya ba francophonie wana nyoso a la same message fort na monde atie monde francophone que batu baza na souffrance na Congo batu baza ko kufa ba combattant na baza na mayeli ba zomo na makambu un monsieur qui ne parle pas trop c'est Fere Gola un homme qui n'est pas arrogant. Est-ce que vous pouvez comparer qui arrogance à Falina Ferry? Vous pouvez comparer qui tétité à Falina Ferry? Est-ce que tétité c'est ça la musique et ça la mutu? Mais simplicité au balobaka, simplicité au Ferry à Kominango, simplicité balobaka, la simplicité précède la gloire. Les lots sont aux hommes à gloire au batubaza qu'on jeté au za qu'on quitté la Ferry Gola. C'est parce que aza ko reconnaître aza nanu na simplicité parce que aza simple et puis aza ko reconnaître ba revendication nyoso oyo ezala ba combattre ezala ba population baza ko loba combattre aza ko bunda po aza ko loba ba musicien ba pasaka ba message Fere Gola sans ko kutana na ba combattant comme eza makambu na ye a lancé message et puis Fere Gola assi kozwa autorité opportunité wana a vu opportunité a lancé message a gagné makambu a gagné mitema ya ba combattant ya ba européen tout mais pendant que ndeko na biso aigle pona ye kaka ezaye il faut ba lobela ye il faut ba ndimela ye makambu nyoso kaka ye arrogance ye teti ye nini soki
kinyoso boyebi ya mabe ezaka kaye komema batu ya kofinga batu na ba réseaux sociaux ezaka ka aigle makambu nyoso aigle bakosala ka ya mabe na muziki ya Kongo lelo tozomona kaka na maboko ya aigle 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 na basi oyo bazana bana batu lokola baba demere basaratola bazona réseaux sociaux kofinga mutu azana capable capacité quand même ya ko lobela Kongo mutu lokola faire gola umona bango baza kusala émission babandi kofinga mutu lokola faire ba kombata oyo nyoso baiza bazana nani ba baza mayele bango tu ba jere baza kamayele est-ce que bozomona bango baza ko s'acharger na makambo ya fere est-ce que bozomona bango baza ko lobela makambo ya fere c'est parce que fere atikala jamais ko sala bras de fer na ba kombata jamais as fere zaki na casino de Paris ba kombata ba bi concert ko beta te tolamuka concert zaki nango annulé. Si c'est comme ça, parce que faire alingi na bitumbate, alingi affronta confrontation te, alingi ko affronter mutu te, aza mutu ya calme, aza mutu aza na arrogance te, aza un garçon vraiment simple et mutu aza ayoke la kana ebato. Est-ce que fallait aza capable ya kuka ya kata conseil pour na makambo ya Congo, mais faire asala yango, faire asala yango casino de Paris atika yango juste pour na ko ndima ba revendication ba ya ba combattant mais si ka lelo eloko naza ko singa na ba combattant comme boyebi bien que ndeko na biso feri azamu to yoke la kabino lelo bofungoli motema botiki ye abeta muziki na ye boya sika boya ebele sale waneza la muke bobeta ngo 2 jours sika ba makamu nyoso bozala kanango bo mema penda feri likolo a ndenge azako revendiquer na niveau ya Kongo na kati ya Kongo azako revendiquer makambo wana bo soutenir yesika ye aza la porte parole ya makambu na bino nyoso bo pesa la fere parce que fere aza deja asia meka ki deja asia affronte bango na francophonie ezaka na bakambu kongote affronte mbo monde entier et puis a gagner sika na minute oyo soki bino bakombata tout ya monde bo komi ko ya pena na concert na ye na chaque concert soki bo par exemple soki bo boza boboye nombre ya 5000 bino tu bofuti ba billet 5000 ako lekisa par exemple message ya 5 minutes ali 5 minutes a pesi bino bolo ba pana 5 minutes parce que boye pe ko soutenir ye est-ce que ko sala mabe na minute choyo soki ko kena ba TikTok boke place nyoso ba tubaza ko lobela ba double Adidas double arena ya fere gola eza partout na ba na ba na ba TikTok nyoso na ba Facebook e koma maka nyoso e komi kaka double arena feri gola alors eloko na kosenga na bino ba congolais musique o fera zoke ne kobeta eza musique ya ba golwati eza musique ya Congo oya kozala na posa penal bike no biso peto ke ne koyoka ba performance ba lobela ka pona feri toke pe koyoka yango toyoka parce que za ba place moko za ba ekozala ba concert oyo ekozala nini memorable boko banda ko commémorer makambo oyo fera kosala kuna boka nisa double zenith ya Vienna ye wera son le seul congolais oyo pe aye na double eza mwana na ye mwana na feri gola donc eza ba double na double donc wera beti double zenith we feri aza koya na double arena donc eza makambu wenge mutu baza ko gagner donc bino tu ba oyo boyebiki feri eza na ba capacité ya kosala ba créativité ndenge asala ba biloko ya banini ya ba home acoustique boyeko ke ba pe boye feri abimeli bino na ba acoustique abeti penda acoustique na concert boye kaka bobola muki bosutuki regarde moi na table banzembu oyo na Congo tokotika la jamais koyoka regarde moi me fere akobete la biso regarde moi alati pe veste batona pe baye na babiloko na bango wana babandi koyemba regarde moi ekozala journée moko boya inoubliable parce que ba concert tozomona bato bazako kobeta eloko ya sika ezati eloko ya sika ezate bo konte 1-5 ya sika ezate me quand même ba indice mike mike oyo fera zola kisabiso indice oki ko betela soki to moni makambo beta ki na stade de martyr tozana mwa chance ya kolobake likambo ya sika ezana chance mingi esalema na concert ya ba Adidas par exemple soki fere ala musique lisusu ba Carlito ayembi mingongo ya ba de baba
azongi si mingongo ya bana ya batabule ako ako zongi sa esusu ako ako sekwisa ba papa oyo basala nzela batrasa nzela bofandi boye kaka boye kosutuka fere abandi koyemba lokola 1924 batrapeze mutuka munene parce que fere gola za na capacité ya koyemba na mungongo ya mutuka oyemi oyibozoka mutuka neza kolela tuku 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 me mungongo ya fere sikiza ko bimana kati wana eza ba capacité oyo fere za nango ba misuba ozala nango te me fere azoyemba kote koyemba parce que musique c'est chanter soto ke na concert ya mutu oke oyoki miziki oyoki façon mutu aza koyemba ekoti elo za kozongo koyoka mutu na yemba kiboya yemba kiboye me ba misuba zo kende kobina bina kaka eza nango na sens te miziki fo kende yemba tika distraction biloko fere sala kana ba concert na ye the show must go on nzem album concert wana fere kende koyemba ezalaki bisala salate place nyoso fere zo kende batu nde fo ba comprendre ke fere azana makambu mususu azo sala na miziki. Ezaka kako bina binate, me azo kende koyemba, azo zongi sa miziki na nenge batu waze koyemba kala. Ezabe bina binakile lote, fo koyemba. Nyangobo zomo na fere plasi nyo zo kende. The show must go on. Ayembi, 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 ayembi. Akeyemba akustiki, ayembi, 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 ayembi. Ake, plasi nyo zo kende, azo kende, ayembi. Boza la de, boza la trua. Eloka kutika kuna, azo kende kutika loyembo. Ba miziki nyoso fe fale pou pa egla za ko beta. Eza ba nzembu moko boye ba place za ko beta. Eza penza azo ko tika eloko ya malunga te ba place wana. Azo tika pena bilembo te. Nyoso za ko sala se di jamais, se de di deja vi. Me makambu fera ko sala nano tomoni te. Donc se e tonano tomona yango te. Poto toza la sirke makambu azo sala nano se di deja vi. Il faut toke neko tala nano. Foto ke ne kotala mais soki fere abeti kaka nzembu par exemple ya batabule deja comme eloko totika la komona te na generation oyo parce que falina na sala yango te soki fere ayembi om acoustique amemia ngo na basale wana seke eloko ya sika parce que nanu fali abeta eloko wana te et puis nasuka boke ne nanu ko télécharger ba nzembu na ye dynasty ezobeta kaka ti lelo eh. Dinasi baza koyemba ngoti lelo banzembo ezo koyokana na ba TikTok banzembo ezobeta na ka ezobeta makaka ba double to ba nini ba parking ba visa banzembo za kuna banzembo ezali bokende ko télécharger banzembo boyoka banzembo a partir ya koyoka banzembo wana erbo zokene na banzembo wana sikana ba na concert ndebo koyemba bien avec leader na bino o Gilma Salobaki te. Oya ko s'abonner te italié, oya ko partager te italié. Ariel Biatoari, Christelle MM, Christine, bo s'abonner bo partager vidéo. O noko lobakite, nazo loba natina. Namzu na bino Gilmas, à plus.